Batata pe ba mama balandi na biso to pesibino ban sombote to komina ngonga obolandaka émission religieuse kimbangiste bobangi bwanzambe ezali ebandeli ya mayele yoko émission ya département ya presse information kimbangiste conception pe présentation ya mama Germaine Kenda Diafuila caméra papa Patience Biwaku papa Patrick réalisation ya papa Fredy Nkunda Benakoya coordination ya papa bienvenue Ambuya. Supervision ya révérend Jean Losekila Makananu, directeur national à presse information Kimbangiste. Solo lelo tokolobela likambo ya chemin de la passion. To ibibiso ban souhaité papa Simo Kimbangu akange maki awa na kamba ba memaki na mbanzangungu to yebi li solo yango ndenge yango ezalaki. Kasi lelo nde tokoyesa bino ndenge nini misala mizali ko koba na Njela et Yetolobi, chemin de la passion. Na manso na bandeko balansi, segeli na ntobondi la tata Nzambe. O kombo ya tata, moi na pe mo di mon centre. Nzambe na biso, papa Simon Kimba on kyanga to pesio, merci. O pesibiso mo kolo kitoko, ya solo ngai na bandeko na ngai, tonto panza sango. Oyo sango kyoke na mokili mo bimba, na tina ya botongi Yerusalemi ya sika. E bandepe suka lata biso zana biso ilongo okombo ya tata ya mwana pe moli mu santo amen ezengo mingi na mitama tata me ya bebeli te ya komisi zizu na mbombo ya sobe ndeze oyo tuku kambela na mibu kama ya kamba mibu kama tata jambe ya posa katebo ya nito sepela elo nito sepela elo Loyo lingomba papa Simo Kimbangu kiangani ezali bongo na mokili mobimba. E ya mbatata Simo Kimbangu ezali kopesa batu na batu misala ya bango pona kosala pona kotonga Yerusalemi ya sika. Yango tolobi ete lelo ezali bongo chemin de la passion. Lobi ezalaki mise papa Simo Kimbangu. Lelo yo chemin de la passion ya papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu akangamaki awa na le 12 septembre 1921 kino na mbanzangungu wapipai akendeki basambisaki esimande akendeki boloko kuna na Lubumbashi. Nzoka nde nzela yango epesameli na bandeko ya 3 secteurs. 3 secteurs elingi koloba nini? Timansi, Ngombe, Matadi, Lunzadi. Na manso na bandeko balanti tosengi na na realisation apesa biso maloba ya papa Simo Kimbangu kiangani tata mulimo mosantu kolo lingomba na le 6 avril 2021 na centenaire ya lingomba bakoko na biso ya kala kala baza koloba na bango ete mutu mwindu akoki kokota likolo te Tambe ayebi mutu mwindu te kasi lelo tangu tata Kimbangu aye na tangu ba missionnaire bayaki awana nkamba bamoni miracle oyo tata Kimbangu asalaki bibembe ezali kosekwa Bibosono bazali kotelema. Oyo bamona kate bazali komona. Balobi Biso batie biso mokongo. Elongi ya mutata Nzambe etale na moto mwindu.
bandata wana bandimi kesikawa moto mwindu nzambe ayebiye toza la kafier biso bakimbangiste poto landi tata simo kimbang tulandi ba papa papa ki solo kele papa de alongwa na papa de angenda kuntima tobengi bango banzambe na biso batikeli biso devoir ya kotonga Yerusalemi ezalaki na 5 mois ba papa bazalaki na nkamba lobi sikoyo tofongoli nzela kamba etongama batu baya na kamba misala esalama yango tozoloba ete merci merci na oyo nyonso ati maboko na mize ozala kimbangiste te omonike likambo oyo eza ya batu nyonso ozala mondele moto mwindu ya solo mapamboli tikete tozwa yango tozwi yango deja misala pe nanu esili te na ntango tozokipe mize akotisa biloko nyonso oyo oyo bango bakoko bamonelaki pasi nzela pe oyo akendelaki na makolo kobanda wana nkamba nzundu bamemi ye te na manzangungu na shele na ye na kingo na maboko bakangaki na makolo te na shele na ye wana te na manzangungu na makolo nzela wana leta apesaki biso ntango ekoki tosala yango yango wana tolobi na bambuta nyonso batata na bamama biso bajeune totelemela biso na likambo wana soki tosali makasi ndenge tosololaki na president le 12 octobre ya kozala awa soki tokoki kosilisa yango ye kaka mpe ya kofongola yango nakanisa likambo wana ekotili biso na motema soki wana nzela esili to prince kolongwa ati mbanzangungu badifikulté oyo tokutanaki na nzela ekozala lisusu te ndenge tozolalaka fete si ebandaki mingi nano bakoti te ekozala lisusu te soki tobongisi yango bien bien tobanda koumela te mbanzangungu nkama 40 kilometre oyo tosali eza molai koleka me oyo tokotonga biso moko molai ekozala susu te yango wana batata bamama biso bajeune ezali ntango na biso ata bafingi ata batioli ata balobi nini biso tokotika te tosepela biso bonso na mibukama oyo esangisi biso na kati ya mboka ya bule tata sata simo tata simo ingelisa kimia na lingomba pe pambola biso tosepela biso bonso na mibukama ya lingomba oyo esangisi biso na kati ya mboka ya bule tata simo tata simo ingelisa kimia na lingomba mpe pambola biso santé mère santé mère santé
bongani to sengi na yo tata kimbango sili sapasi na biso awa bila kabisili koko kana Tulanzi maloba ya kitoko oyo tata molimo mosanta sili koloba solo ezali 100 ans lingomba tata Simon Kimbangu esengeli manso matambola elongo toloba ki libo souhaite misé sika boye nzela papa Simon Kimbangu na mai o mazali koleka awa na kamba solo solo penza mingi basili ko mipesa na misala miye mipesa meli 3 secteurs na kata 3 secteurs toseli ko mona zunga za na kati pamba te ezali 3 secteurs to total sabino lo lenge kani bande ko ba mipesi penza koream pona misala ya kobongisa nzela bazali na kotonga na mite kasi bato bazali ko kata matiti banzete yango eko salisa banjin eko tapwete misala mikoko koba nde totala nanu lenge kani fulu ya batu bazali bongo komata na chemin de la passion na yibite bojali na pasi kaka na pasi bozala misala na pisibi no emara botika koima ima nakanisi bokomona biso lolenge kani nzela ya papa Simon Kimbangu akendelaki wuta nzundu kino mbanzangungu nde yango biso bapandisa ngo tozali kopanza sango na mokili mobimba yango tozomi o esika esika nzela yango ebandi kwete mpona kokende tina mbanzangungu nde tokoswa na papa president général bayeba pesamelaki mokumba ya kobongisa nzela ya chemin de la passion toko meka kopese na mwa mituna po ete akwa ko répondre biso kasi ye moko nde akwa se présenter liboso ya micro na biso mbote papa mbote mama journaliste tonto yeba nani oza nani kombo no nani ngai nazali président général ya 3 secteurs timanti ngome mata di bunzadi ba secteur oyo ezoko kamba na ezoko fanda ba besingombe nyonso ya mokili Mwe singombe niyo sa mokili awuti na 3 sektero oyo ntimanti ngombe matadi lunzaji. E donc ngai nde sepele saki ba papa ba pona ngai comme président général ya 3 sektero association oyo ezali kokamba ba besingombe ntimanti ngombe matadi lunzaji oyo tobengi na mokuse ntingolo. Kombo na ngai maître Jean-Paul Fatusidi Vanza. Mwana mfumwa ngoyo, mwana kinzinga, ntekolo nzinga. Oui, papa président, tu l'as dit, kasi awa tozali wapi? Awa tozali na Nzundu. Nzundu oyo ezali mboka moko très historique parce que na Nzundu oyo esika papa Simon Kimbangu ayaka kolala tango bakangaki ye na mbana nkamba, bayaki balalaki awa na Nzundu, sima nonde ba continuer nzela na bango ti mbanzangungu. Justement tozali penza na esika ngo lobina Nzundu awande isika ba zwa kinzela pona ko kende mbanzangungu oui. Okoki ko expliquer biso lelo lokola tozwa mia wa le 21 juillet 2021 ikambango musala ngweza penza ndenge nini awa na Nzundu d'abord bon awa na Nzundu d'abord mfumu mvuti azala kyao tangu bakanga kibango mfumu mvuti wa tuta kitolo alobi sala biso tozali Oyo pa kangamaki ba kangela ki epeka ka awa. Donc ezali place moko très historique. Awa na Nzundu. Mosala yango to bandeli awa, mosala yango ezali nini? Ya kosala nzela oyo papa Simon Kimbangu. Tango ba kangaki na 1921, nzela oyo batamuselaki makolo, chaîne na kingo na maboko pe na makolo, nzela batamuselaki na makolo yango. Ba uti nkamba ba bimi nkamba ti ba yawa na Nzundu ba lali na Nzundu les jours suivants le 13 ba telemi ba bandi ko kende nde nzelango yango yo tozali ko fongola na kanti bino mo bokomona ndenge nini to so fongoli yango awa tozo sala découverture ya nzela o ya piste nyonso na largeur ya 24 mètres to bandela kinde awa nde tozo continuer ti to kino bima na mbanzangu Okay. Merci. Na kanisi boko tala bino boko na bilili ndenge nini to fongoli ko banda tala nzete wana
biso na kikongo to benga hopa tala bawana et bandi kuna ti awa 24 mètres et nzela ngo yango tozo kende ti to kobima ngo na mbanzangu. Merci. C'est-à-dire ah ouais, les premières étapes bien première journée zala kaya kobana musala yango. Première journée tant to bandaka musala to bandaki awa tala ba poto mususu to tie yango yo. Soki botali abo ko mona poto oyo to tie awa pona kozwa 24 mètres, il y a largeur, il y a Nzela, donc gabarit, il y a Nzela, 24 mètres. Cathy, les deux côtés. C'est à 24 mètres, mais on va tourner ici parce que végétation est en haut, ils ont un peu partout. Et une société Goya, on est à 24 mètres, Tokéi, 24 mètres de largeur et de couverture. Ah ouais, si vous êtes au côté de Mweno, vous allez vous léguer là, quand vous avez besoin de vous faire un peu de temps, vous allez vous léguer là. Banzeto nyoso va déraciner en haut. Le côté ce qu'on a en boca, le mueno. Parce que les gars qui ne sait pas, c'est que tout ça, le mueno. Le mueno, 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 le on est moussala dans ce monde. Moussala des arbres. Donc, fais ma forêt là. Fais ma arbre dans ce monde à moussala. Maniement de ce maniement. Oh, dans ce monde à boire, tu es le chemin de la passion. Moussala de. Tu veux qu'il y ait un diac à tatou. Et tu veux que tu aies un diac à tatou. Si là, il y a un outil là. Gatatu kiki, katadia gatatu de taluta, zila ingara ilutila. Tu kwenda na teye kuna kimongo, kuna tukwenda sukina, bo si tuza yaketi, wetu sabu kwa maza mangongo, kadi maza mana mama nene kibia ini menina. Mumu akulu imu mumu ulutila nzila, kwa ujua zenga deja, mumu tutula nzila. Kotele ana katika gata. Gata dia kimpete, nzila ira tuluti sila yo. Uluti mwona kukimpete tuena. Sita luti sila nzila, mkati kwa rata didi. Mumu akulutu wa uduwa zenga, mumona luena, biya akulutu katu di, kadi nzila imumu iluti la. Gata dia zozo ntampa, tulueki. Gata da zonzo ntamba. Nzila, mumu tulutila. Ii, tuele vaika tunakimongo. Ale, tukokele. Maza maza, tuele, tuele sabuka. Ngongo. Kako, mumu tulutila, nzila, yumu tulutila. Mumu ilutila. Boba vwidi gata di ya zonzo, kani kumputu lwena. Kani kutintape, kani kwenye. Mumona gata di eno. Igara tulutisa nzila. Merci beaucoup. Merci papa. Tu
Sito yantika ku bifikaso ya kilemba di twele sila va tukopia maza ingala a bilumbilanda situiza di agati e kuna ngongwa de sabuki merci papa mimululanda vonzambi uzolo zitrakter si zakota baba zibula kibeni nzila merci vosi kusala yezipo merci papa ye minda di akulu si di akota très bien très bien a qui est ce quoi Matondo, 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 Batele kwa tata Simon Kimbangu toma yoka itwe na ingeye aya mkumbo pia sala na teye unu toma yoka igata di tuluti di toma yoka beto belo ke mende Simon kibeni musi ngombe 100% mono waya sompi atada mono dio litakwenda bende yoka la papa Simon Kimbangu ilala doka kuna lala di na kutuka dongi beno kaludia luluta besi Kimbangu saka badia luki di kivue mbaka nsaka napo Yevana ka vua ndemo eglise, l'eglise yana ya tulu, ndongi mawonso wa ndongi nzila nakata na betu kubeni yini. Kyakata? Ngombe, ngombe ya nkuba. Ngombe ya nkuba ikuna tutakwenda butusi. Bantu babili mpiva viva luta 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 besi goma tadi luta luta. Ibu na kibeni. Unu bantu bili kibeni nsaka nako. Comme dans le monde, ils avaient un président général. Il y a trois secteurs. C'est-à-dire Ngombe. Ah, Mukatu Agata Twena. Menzila, Kunima Touluti Silayo. Mumuakulu. Il m'a tout lu de la nzila. Ah, papa, tu m'as dit que tu as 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 dit que tu Na maboko, tina makolo. Mundela zotambula na kipoi. Bakoko na biso bazoko mema ina kipoi. Papa Simon Kimbangu na bakange minyonso bazotambula na makolo. Luindule, luindule. Pasi zazi kwanta mazitukidi. Luindule, luindule. Banze mwana toyembaka. Empasiza mona mase unampelezo luindula luindula ngazo sonne morsonne yango comme ça tu peux évacuer ngo facilement donc bande ko bokanga mutema te et toza pena na besoin ya mbongo poto soma biloko ya musala oyo to katela yango to morsonne morsonne yango rapidement après mituke koti to koti si yango et bibi Toke ko tiango et sika toke ko stocke yango. Papa, yo, jolo ke tigo ja suwa ko je badupena. Lili ya mboka ngonde ya moyo. Mboka oyo kimongo, barua sina biso ya mwana, batanti ya mwana. Mama ki ya kimongo ya moyo. Na pesebino eva na botika boi.
Vudumweni prince izibu kini tunaye kiese gayingi. Ye muna ntima. Yombo bani. Kibana, kinshona. Je n'ai pas de mal à la maison. Je suis en train de faire un Zali na tronçon ya kimongo tuzusala nzela oye zanzela tata simo kimbangu yango alekelaka tangu wakendaka mazamu tangu bayaka kukwala kote yo tuzali kote tuzuke ni kote ya mazamaza nzika nzete moko wa katsaka tisiko yezawa na kuku batu basilisi yango ba oye ba utaka nzika kukata kata babiteni ya nzete nzete wane zati leloi ngayi komona ngayi papa tedi na zali mubi ya nkondo mama kwa kiadi ya bala nzela eke tieke kubima na mba nzangungu na nsona nkulu kuyo ya ngoto zo sala na bandekowe bazola na biso bamichana buzo bate kutala kakoya biso moko kueloko ya yo moko batila kango makasi kulelo kukene na nkamba kukene kudida na banzela ya poto poto zande pasi me oye soki tusali oye yangoto kukome na mbangu na nkama ukusali ya lere tu kwa awa ni tuzabu ya kusoba na sekte ntimansi mufata na beto kukimongo beto sekte ntimansi kukima kilua kukua mbanza ngungu katarati lukaya beto tuizi ni musa luka pasi mo kimbangu ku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 k
Papa Simo Kimbangu na 1921 tangu akangamaka basoda ya Belge tangu bakomi awa maye zalaka kotonda alors pona kokatsa bakokakati batunye Kimbangu tukokatsa nenge nini papa Simo Kimbangu tangu ataliboye a amonike na ifona la kisabongo take Kimbangu alors nzete zala awa ya munene achuba kaka mbeli moko ya mukie ta nzete ekwei na ninge bakatsaka mais nzete wana jusque là tangu batu bana ko ya batu makolo bana ko nenkama bana uta bipai na bipai nzete wana bana ko kata ngo biteni na bitendi po nzete wana bana ko biki sabatu botika la ikundama na na se ya mai na zeni ikundama na se awa En tout cas, merci. C'est la mine pour papa Simon qui m'a engagé. Alors, à la destination de la commune à frontière, il y a Maï Yangong, Oye Kaboli, Bandibu, Nabe Singom. Donc musique na kikoka tokomia tokomakia lobby na 29 to ye apona nini pola musala nzambe na biso to mipesi na makasi na ngolu nzambe asunga biso donc nzambe ka pesa makasi cho silisa ka wisili nzambe po musala ko to eza vraiment le pikiliki ya musala na biso yango to fungula mitema to ya to sala donc to sengika ka kimeza la pona nzelo yo esila tina suka po tuzalo biko mama na uti na nzela papa yo si simbiko na simbiko ngoto uti ko sala musala ya nzela nzela sika papa simo kimbangu aleka kina makolo na bashene na kingo shene na makolo papa ezalika ka bolingo na yo po eloko moko oyo tracteur ko lembanawa ezalite nzambe alingi biso to sala po tozwa mapamboli ina na zamu ta kisangani awa uti wapi awa na uti na mbanza Na district ya Sud-Ubangi na mbanza na yaki tour de garde ya ngwana yeko sala nzela ya papa mulimo mosanto papa Simo Kimbangu kiangani tokoma kilo biso totele maki kuna na ba 13h tokoma ki awa boye na 18h papa esengeli bipo to ya pona kosala mosala ya nzela po ezali nzela ya papa Simo Kimbangu nde alekaka yango to yeko sala po ete tozwa elemo po ete tango papa kosepelisa moki akanzela mpe biso ba oyo bazali koya te papa ezali kaka bolembu na bango uti wapi touti kuna na motanwaika boleka mai wana elimo tokoma na mai wana kuna me na kokite bango nde bauti bokoma ya mkolo lembu kasoyate to regrete
Nzile ya patata simoni kimbangu yika mwina mpasi nzungu kwa maku pasi kumi ezole yitu zisala beto mpasi vota mwona kiese savo yinzila yitu mwina malau beto yinzila beto yitu tasala beto bana ba tuwa sektere bana ba zunga savo yinzila yitu tasala ya mwina tata simoni kimbangu mpasi pasi vota mwona mawete biese beto yimu mutu mwina rapor yena yeto kusavo nzila butu yena mpila yi umana tuwe kina beto mumoko savo basiama tuwe nina ngolo kibeni sena yeto nzila kumana tuwe kina donki baba mkwa esi trakte biza yisi kaka biza sale sale nzila savo yeto tumeni mwini kibeni tata mwona tuku mwona tunzei mwona nzili luki beni kenina kuku mama kiyuvu mtole kiyuvula tata simoni kimbangu ya nivo tusala nzila yi Mumu tu mwina malau me, ma, malau. Bwewe tata. Kiese kena yako vobwe. Ah tata. Mbe mkutu butatambila yosola mkutu ya kivindu muna antoto kwa kiese. Sao tutamona kaka tu domene mbala mosi. Mnatwa wili kwa mbala mbala. Oh yeah. Ah papa san satu kake. Sale que bien, madame, pensa. Ah, comme presque la souka kuna, kenina mai. Zana bulumbaza la kama kasi, kwete baya basa la msalabazu wa mapamboli. Kwete pasi mochi nongchanga na lobaje tinzelo, zana mapamboli ebele. Kangwende tozo kusenga ke, baza na bulumbaza bazu wa bukasi, na bango baya kuzwa nani mapamboli. Eh, kondi mpoto cha mwato na pokwa, malili, tanto kolala na pokwa. Na tongo ndeto yoko banda musala. Na komi na maya ngongo, Na meli mai wana o papa simo kimbangu. Atonza kangongo kakatsa ka selon denge toyokeli. Nde kozonga nga ke na napema. Kozonga ko uta musala. Na toka kunjia papa simo kimbangu. Tunafika leo kumutoni kusuka ya mwisho. Toko na limbuli na ringale lobi, tokomi na mai. Oere Et déplacer bison à Bazangou. Bon, mon ami, c'est le Moussalanzi. Il y a Beto qui vient, il y a Papa Simon Kimbangu. Bou, va tout na maza maza. Bon, maza maza, en tout cas, qui a dit un sasso, mais mon bounza, il dit, moumou, malouti, la Papa Simon Kimbangu. Beto qui vient, il passe tout moué, mon zilaï, mon adabikoua, mon touye, mon atega, mon bandangou. Bubutu mweni prensi izibu kituna ye kiese ga yingi Ye muna ntima Tudikifana kinsiona Unasema mkiswa hili Hapa wakati papa simo kimbangu alifika hapa Mai ilikuwa ina vimba Sa ilikuwa ina vimba akakosa batu kuvuka Njua akakata kimuti akasema batu mkua munapita Saba tumakua wanapita, saba limalizika, njo batu inawa wakarudia nyuma wakaanza kata sawa dawa. Wakukua wanakata ile muti nyote ikamalizika. Awa ezalinze la papa simo kimbangu alekelaki. Tangu akomi awa mai za kijeja ya vimbi. Tangu vimbi amoni batu vrema mwaheba kata izate.
à Katinzete, à Tie. Tango à Tie, le connaître Pont, Batunion sur Baleki. Tango Baleki, allez, Naye, Ayesima, Aleki. Allez, Babani Kobenga Awa, Mazamaza. Pour les accommodements, Maya et Lembo. Tozali ko fungola nzela oyo e fungwama oyo tata na biso amonela ka biso passe bon biso tozali ba paya ba pelere nje toti na Kisangani pona koya kusunga papa na musala ya kotonga Yerusalem kya ki salu tata salaraga nzila nzila kya nzila na do toi secteur nzila yo yito ta sala nzila ya luti la tata Simone Kimbangu mu 1921 kyo kakangwa walutila nzila yiyi mu malu shene mu ntsingu mu moko na teye mu malu tutomene baki sia tata Simone Kimbangu kyangani yani mfumu wa longo mfumu wa dibundu yani vo nzila yiyi ifeti salama mpasi vo twa katuka mukiwai kabuna kwe ibuna libulu otozomona awa ezali libulu Papa dengue na tanga koma ki awa bisika nde miziki bandre kubeta makasi faki ai naza pasteur kimbangiste nazali chargé de mouvement et association au territoire de Katakombe na Sankuru donc na ki na musala ya lingomba nde papa aye abink sibiso na wuti na Katakombe territoire ya Lumumba na Sankuru na liloba na zalaka pe na zana yango na lobike musala oyo etali bakimbangiste te etali okili mubimba bongo ezali musala ya biso nyonso kotia mutema na biso pe ekosala na bolingo liloba na ngai na zali yo pe Sankuru na yo moto a Sankuru to ye kosala misala oyo etalani na mboka ya biso ya Nkamba na Nouvelle Yerusalem misala oyo tokobi po tosalela yango pe tata molimo mosata azokinda biso misala oyo ya mapamboli nde to ye kombo na ngai Papa Omalo Fudulo Mami, Limile kwa apaki walo sektere ka batete la dibele. Ok, ok. Eh, la kaide li mwan papa, Simon Kimbangu da kunje chokolo wa famiye aso tche. Liloba na ngayi na pesi merci ndenge na yaki na musala ya tata Simon Kimbangu. Na zo sala na bashatye ya papa na sanku. De na zongi. Bo, komo na ngai okonga njo vikanga sima ya bantu. Joseph dimile ko ono se lomila. Territoire ka ba hamba de. Oye musala. La kaye danjeka mandombe. Ndolambo ya la njo kambole mu wa chantier dan di volambo ka kene da antotia wetete. Papa Simon Kimbangu amboto sha pouvoir. Chantu edima biso bantu ya muindo tozui pouvoir ça plus ça bon hein yangonde tuiko tuzai nesengo mingi po tusali nzila wana po afungula biso ba ezoyilu ya moki mutu na mutu nyoso ifu azua ngenge ya zali koluka ngai na bimi na province ya Kasai territoire di Lebo na benga mi na kombo ya maître Bekas OK Sengo ezali pona makambo etali nzela ndenge ka ezala na lingomba bolingo mosala mobeko donc soki bolingo ezali nde mosala kosalema soki pe totesi mobeko nde mosala kosalema eloko ba kosaliza te na remercier ndenge bato sali mosala papa alobi te tosala tofungula nzela oyo kolongwa Nkamba pe kokoma na bazangungu esengo ezali na zaidi na esengo mingi pona na moni ba site ba oyo ma miracle oyo papa Simon Kimbangu asalaki na nzela yango wana wana tozwi lipambo kombola nzamba palona nyuma kololo lokombola kimi omeo ko Kimbangu Robert imile ko no selomela sekretere ka kiso bahamba de groupe ma kaso bokungu imile ko dianke dalolo lwa sadonga la bahamba de on konne misaka nzambi lo saka okambo tuyo kambele mulo kama Jerusalem
kutambio homa na lolimu akatike baba makaita la pasi mo kibango kutambio di holamboka kene lusaka ikamboto ile ko ndile apate uto konwela mesole ilando keto kambe ilimu ngara uti mazangu uti makolo na koli nso ka malem malembe antuka vema to sepele makase po pasi yo esila lobi wana pasi za la susute bon ngara felicite pe mba kimangisi na volonté bazo sala pona osala nzilo na maboko dabo doko abandi nzila na bango bango mona maboko nzamba ku lexa nikole ku yaki bazo banje ya kufungula misalo itikali ngaza pentecôtiste non tali bakimangisi te tali bisyon sto ba ibato yo sto basambela ezama kama bakimangisi selmate soki même ozana pentecôte oza ona fe pa ko oza ona eglise songolo faka so monique bande ona biso kimangisi bazo sala musala ya nzila soki poza na contribution na yo ko pesa po isunga bango na misana bango lobi yo ya osala lobi na uya okay merci okay mama oui papa olembite na lembi ya solo ana merci yo poza kimbangise te na saki mbangise eh li lobezani na sepeli eh na sepeli ponzela na biso ebong papa komo na nga papa Fredy Nkunda benabio yao nazali chargé de mission na kati ya cabinet ya mokonzi Boule pe na kati ya service na kati ya ba service nazali coordonnateur ya presse kimbangiste ya Nkamba Nouvelle Jérusalem. Bon bisonyo so tout landa chemin de la passion. Chemin de la passion ezali nzela oyo papa Simon Kimbangu 1921 ne atambola kinzela oyo ti pona kende mbanzangu. Yango tozali ko retracer histoire. Donc histoire ya kimbangisme, il faut biso moko bana ya église kimbangiste, biso moko ba kimbangiste na ba congolais to meka ko refaire histoire et puis to lobelango na ndenge ezalelaki. Nde yango musala oyo nyonso to sala ba pesi yango na bana ya trois secteurs oyo ekangama ya président maître Jean-Paul Batusidi nde ye nde muta zo kamba misala nyonso. Biso to ekaka pona ko fungola nzela ko talisa misala pe ko pesa lokumu na lingomba na biso na oyo akambaka biso papa Simon Kimbangu kiangani nenge bosili komona awa tozali na mboka kimongo tobandaki na bifurcation ya kilemba koma tokeiti tokiti na descente ya mazamaza tobimi tokeiti na kimongo mosala esalami ndengi papa Simon Kimbangu kiangani mokonzi ya Boule mfumwa dibundu ndengi alingelaki tozali ko sala o babengi découverture ya piste tozali ko fongola yango na largeur ya 24 mètres ndenzele kolekela wana tomoni ndengi le 3 secteurs timansi ngombe mata de lunzadi ba ye ebele ba répondre na mela ya papa Simon Kimbangu kiangani elongo na ba conseiller direct na ye kobanda na papa Bituvui di kiangani zako le général kokita na papa Mbenza kiangani sti na ba papa Rugen Diangenda kiangani bango nyonso bazali ko pesa maboko na mokonzi ya Boule papa Simon Kimbangu kiangani na koyebisa biso ete bana bokita na nzela bolanda tracé oyo papa Simon Kimbangu atambolaki na 1921 na ndenge ya esengote atambolaki na pasi pambate ba Belge bakangaki ye chaîne banda na kingo maboko makolo balekisi ye nzela oyo na makolo timba nzangu nde nzela yango oyo tozali kosala tobandaki na nzundu lelo awa esika tozoloba toza na 22 km de Nkamba pe sili te tozokita ti tokiti ti na ngongo rivière ngongo ale tokoti sikoyo parti ya kinkenge bandibu timba nzangu esengo ezali na libota oyo awa aza kati na bango liloba ya nzambe ezalaka ya nguya soki nzambe alobi alobi kaka bino moko bomoni ndenge nini bato batondaki meke to bazali kotonda na misala ya nzela ya pasi ya papa Simon Kimbangu na bongo batata pe ba mama tozali bongo na maître Vatusi Divanza oyo azali maître avocat na baron ya Matete azali présent ya 3 secteurs tolobi bien présent à 3 secteurs Timansi Ngombe Matadi Lunzadi
Et les colobaïs, les trois secteurs Oyo, ils ont englobé les inconvénients. Wanape et Pesamipe, Nabandibu. Nabandibu, Pé, Pambate, Mbanzangungu, Oyo, Sika, Papa Simo Kimbango, Basambisaki, et Zali Bongo, Bandibu. Donc, Zela Yango et Pesameli, Nabisingombe, Pé, Bandibu. Né Tozali Bongo, na papa président général, Yambo Tobana Maso Nabiso, Toropé Sae Mbote. Bonjour président. Bonjour maman journaliste. Papa président, Tosepeli Koyambayo na Platon Nabiso, Tozali Bongo Kolobela Makamba Chemin de la Passion, Yonde Ozali Kokamba, Association Wana, Namisala Miye, Papa Simon Kimbango, Asili Kopesa Nabiso, To Asili Kopesa na Batu ya trois secteurs. Yango motuna na biso ezali boye papa président trois secteurs nano mekana ko pesa biso pomingi balbaka likamba trois secteurs pe bana misatu différence wana o mekana ko yebisa biso yango. Merci maman journaliste na motuna na yo oyo o siliko pesa ngai trois secteurs ezali ba secteur misato oyo papa Simon Kimbango na 1921 tangu azwaki mosala epai ya yeme inkolo Yesu ete akwa kosala abandaki kotambola na ba secteur oyo misato tozali kotanga secteur ya Ntimansi secteur ya Ngombe Matadi na secteur ya Lunzadi secteur yango ezali Besingombe nde bazali na kati ya secteur wana bandaki mosala na 1921 atambolaki ba secteur wana misato ti akangamaki awa na kati ya nkamba na kati ya moko ya ba secteur misato wazae kotambola Ntimansi Ngombe Matadi Lunzadi pe nzembo esilai kobima na tina na yango oyo toyembaka tukayelusele mikakala na teyeku na Nazaret teyeku na mbanza nsanda ya ikwa vo Samaria mpa. Les trois secteurs oya tambolaki ndengi nkolo Yesu pe atambolaka ba ville misato yangwana tobengi Ntingolo association de ressortissants des trois secteurs Ntimansi Ngombe Matadi Lunzadi en sigle Ntingolo bana misato ezali pe association oyo ezali ko regrouper bandeko na biso ya Luozi bandeko na biso ya Lukaya nde pe bandeko na biso ya Kasai ce sont deux associations distinctes batu ba confondre en gote soki tolobi trois secteurs tozala Ntimansi Ngombe Matadi Lunzadi oyo ezali ya Besingombe soki tolobi bana misato ezali Luozi bandeko na biso ya Luozi pe bandeko na biso ya Lukaya pe bandeko na biso ya Kasai voilà. Merci papa maître nakasi confusion wana esili na bandiko ba ye bakapenza ko différencier bana misa tuté na trois secteurs papa président général ya trois secteurs papa apesibino musala donc to ye ba musala mwango ndenge mosili ko pesa mela trois secteurs batu penza bazeli ko mi pesa solo penza na ndenge yango esengeli kasi tonto ye ba papa Simo Kimbango bo asi ya kangama akenda bo tina nini penza nzele koko sale malisusu mama journaliste avant na kota na mozindo na mbiano na yo na ba question na yo je pense que il faut na préciser likambu moko mai mazali ko sala malelo ezali makambu oyo ezali na kati na mokanda na Nzambe. Papa Simon Kimbango kiangani ti azoko sala makambo oyo azali ko sala yango ko landisa ba ndengi mokanda ya Nzambe ezali ko senga na koyebisa yo eloko moko soki totali na mokanda na Nzambe tokomona ba Yuda bana Israel na tangu ya kala totanga kona mokanda ya Nzambe bana Israel David yende abongisa maki po atongela Nzambe ndako ya Nzambe. Ti toyeko kitana Salomon mwana ya David yende mtayaki kokokisa bilaka yango.
mwana ya David Salomon ye asenga kina mokonzi ya mboka apesa ye batu po ete batonga ndako ya Nzambe ndenge Nzambe asenga ki yango mokonzi ya mboka atinda ki batu ebele bazoko kata banzete bazoko kata mabaya ti batonga ki ndako na suka na yango Nzambe apesa ki promesse soki totali na 1 roi chapitre 6 verset 11 nde tokomona promesse oyo Nzambe apesa ki na bana ya Israel po na botongi ndako ya Nzambe lelo yo tozali na ekeke ya mine tata Nzambe alobi na biso totonga Yelusalemi ya sika totonga Yelusalemi ya sika kotonga Yelusalemi ya sika ezali kaka te kotonga temple ndenge tozali komona temple oyo tozali nango ya 100 mètres sur 50 avec 37 000 places assises na kati ezali kaka kotonga temple te mais kotonga Yelusalemi ezali kotonga ba édifice nyonso oyo tozali komona lelo oyo tosilisi mise tokoti na kotonga nzela oyo papa Simon Kimbangu batambusaka ye na makolo na ba minele ba belge kobanda mukamba timba nzangungu chene na kingo chene na maboko chene na makolo na ba chicote elongo na bakoko na biso bakangi bango na nkamba batambusi bango makolo banda nkamba timba nzangungu papa Simon Kimbangu kianga ni mokokisi ya bilaka alobi totonga lisusu nzela wana ezali na 54 kilometre kobanda nkamba timba nzangungu na prison esika kani basambisaki ye pe batiaki na prison yambo batinda ye na Lubumbashi oyo ezalaka kala Elizabethville nyonso wana ezali na cadre ya botongi nkamba pe tango tozali kotonga yango nde esika tokozwila mapamboli na biso nyonso soki totali promesse yango ezalaki nini na kotanga yango na 1 roi chapitre 6 verset 11 elobi boye na kati na mokanda na Nzambe l'Éternel adressa la parole à Salomon et lui dit tu bâtis cette maison lo lengi biso zozo tonga nkamba Yelusalemi si tu marches selon mes lois si tu pratiques mes ordonnances si tu observes et suis tous mes commandements, j'accomplirai à ton égard la promesse que j'ai faite à David, ton père. Biso natangu oyo, papa Simon Kimbangu kiangani, alobi totonga Yelusalemi, yasika. Lelo tokomi na étape ya nzela. Batata pe ba mama. Soki totosi bitinda nyonso ya papa Simon Kimbangu kiangani. Soki to saleliye, to tamboli na mibeko yaza kopesa biso. To observe ba commandement na nyonso, ba ordonnance na nyonso. Bilaka oyo Nzambe abongisela ki biso. Wuta ba koko na biso ya kalakala. Ti na biso na ekeke oyo akopesa biso yango. Peye akozala na biso libela libela akotika biso lisusu te batata pe ba mama boya mokonzi oya kala tango wa Salomon asenga kaye apesa ye batu batonga bayaka plus de 10,000 personnes aujourd'hui biso ba kimbangiste biso ba indo tozali plus de 10,000 personnes boya totonga nkamba boya totonga nzela oyo ba koko na biso ba monela ki pasi papa Simon Kimbangu oya longoli biso na ba wumbu a monela ki pasi boya biso nyonso to tonga nzela oyo po ete tozwa mapamboli mwana na mwana moto na moto komisa kombo na yo ozala kimbangiste ozala non kimbangiste moindo mokili mobimba boya to tonga nzela oyo
ezali na cadre ya kotonga Yelusalemi ya sika. Bandeko na ngai boya bo se joindre na biso trois secteurs to kede na musala oyo to komisa yango na suka nzela e forwaba. Tozali na 54 km o tozali kosala. Kobanda awa na nkamba ti esika besingombe basukeli tozali na 36 km. Kobanda na esika besingombe basuki to bandi na bandi buti to bima na prison na mbanza ngungu tozali na 18 km. Le total esali 54 km. Bande kona biso besingombe bandibu mokili mobimba boya to sala oyo papa Simo Kimbangu kianga nazali kotinda biso to tinda melaye to yokela ye to sala mainyo se yalingi po ete tozwa mapamboli oyo balakeli biso na 1 roi chapitre 6 verset 11 yango wanande na ndengi nazali komonela likambo yango. Oui, bandeko balanzi, na kansi tolandi biso banso lolenge kani papa président général a siliko lobela likambo ya nzela ya pasa papa Simo Kimbangu. Kasi eliko lobate e pesami na trois secteurs ke mutu mususu a salate. Privilège ezana mutu nyonso pambate mutu na mutu azena besoin ya kozwa lipamboli. Solo bandeko nyonso yo oyo batiaka elika na tata Nzambe, Nzambe akoyokisa bango soni te. Toyebi ete bolanda biso na mokili mobimba ezala bayebosa na Amerika, ezala bino bosa na Europe, Afrique nyonso toyeba likambo oyo tozwa ngo au sérieux, tozala lokola bato baleka kala te, pamba te ekeke oyo eza ekeke ya suka, ezali 4e génération oyo tata molimo monsanto aye pona ko récupérer ngai na mutu mwindo, oyo ezali processus ya bilaka, yango tozali komona ba construction ezali ko salema, suka to longwe boyi bosa ezala ki aéroport, toyemise, chemin de la passion, nyonso tuwana eza na kati ya bilaka. Solo bandeko balanzi pona lelo penza te tokomi na suka ya emission na biso ya mokolo mwa lelo. Kasi boye ba ete soki bolanda ki biso na bokebi bonso na kamera tosungamaki na ekipe mobimba zali bongo papa Patience Biwaku, papa Patrick na realisation ya papa Freddy Nkunda Benakio yao, coordination ya papa Bienvenu Yambuya, supervision ya révérend Jean Lusikila Makananu, directeur national à presse information Kimbangiste, montage ya papa Ziko Diangenda Zikeng, présentation conception ezalaki ya mama Germaine Kenda Diafula, maître Jean-Paul Totondio Butondi. Merci beaucoup mama journaliste na opportunité oyo bopesingai na mokolo mwa lelo pona koka ko s'adresser na bande konangai baindo pe mokili mobimba. Ngai Mombu Nabino, maître Jean-Paul Vatusi Divanza, président général, il y a trois secteurs. Merci beaucoup, Lissousou. Voilà, to komina suka penza, to tombili bino banso, mokolo mola. Songa